Ya Willy, pardon, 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 eza problème na yo te, eza problème ya ngai na mobali na ngai. Na banda na ye, banda bomwana, tokabwanaki. Babi akufi, aye, tozongana, asali nga aventure ya monene. Nazokata ye na source, bomona ye mpo akoattaquer ngai kala te. Epe alinga banda osala baémission, abanda koattaquer, mpo nazokata ye na source, mpo na mwasi na ye ya Suisse, mpo na bai na kokata ye na mosisa, mpo cope ezalaki ya ngai. En tout cas, tu n'as rien à voir dedans. Yango banda yo ya olinga na tokanga foto, topostila banda nga na banda makambo ya internet. Yo so okanga na fingi prêtre, yaya. Bapeti wana bayebi yo lelo oza international, yaya. Nga nayeba yo esika tokolia na kasa, yaya. Kanisa, nakofinga yo te, nakofinga yo te, nakofinga jamais. Nayebi babolamu na yo, nakofinga yo te. Oza na makambo wana te. En tout cas, soki batiaki nkombo na yo na osala bavideo déjà lobi, na banda omona yango kaka légèreté. Si ekomi na banda omona yango kaka g, si ekomi boye na ya Wili, nga na toswani te, toza na problème te. Ya Wili auti opesanga mbongo dernièrement, ngai na problème na ya Wili te. Problème ni baotia ya Wili na makambo oyo eza ngai na Oseya Nzanzu. Ozomona nga kuta Oseya, nazozela soki akangisi ngai, osalelanga intervention basesi ti okomona na kati ndenge nini. Yo oyebi Oseya, naza na baproblème nde na ye. En tout cas, soki eza bazotia osongisongi, yaya, oza na makambo wana te. Omona makambo wana ndenge koyinda ngai na Oseya na Kinshasa, oza na makambo wana te. Eza makambo ya makasi nde nabandaki déjà. Ngai nazotindela nde mwasi na ye bamessage na Suisse. Ozalaki na makambo wana te.